Bandeko atali ya Red Kilumbu Shimbo TV, napesi bino mbote. Awa bozomona nazali awa kokende na train, nazolinga kokota na train mpo kende na train, nazokende na train, nazokende na train. Bandeko, taki na nga mosala, sisi mosala, kobima na nga na mosala, nasalaki vlog vlog mosusu awa. Sikoyo ntango nakiti, naye nafandi na kati ya train, tozokende, tozokende kaka lisolo kaka nalingaki kobeta, lisolo moko kaka ya mokuse ya makoso. Makoso, yo olukaka baproblème, olukaka baproblème na bakongolo, omoni basukisi yo. Makoso, makoso asengi pardon kasi na département baincompréhensif baboyi kondima pardon na mpo baincompréhensif bayebaka ndenge moto asengaka pardon te. Makoso aleli, bakomi kolamba eti na nzungu. Yo moko ebike signification ya makoso eza nano, eza makoso so toliaka na Kongo, makolo ya makoso wana nde yo te papa. Nde okende kotumbola mboka lokola Congo. Problème, bakongole biso tozalaka toyokanaka te na makambo mosusu. Soki komi ekomi osakani na Congolais, osakani na mboka na biso, makoso okoyoka, okoyeba ki ye Congolais. Tala ndenge osengi pardon, mais département ya incompréhension baboyi. Soki département ya incompréhension baboyi pardon, noseko oza eloko te. Kaka nde babayi, bakosuka na yo, bakosilisa na makoso. Olukaki yango, okosilisa yango. Tika kosenga pardon. Ososakanaki na bakongole, oyebaki kiye nande aza Congolais te. Congolais basakanaka ne papa baboye te. Kaka yo makoso, ndenge ozala na mokie, ndenge oza wana, ndenge mpe balamba mpona nzunga makoso na Kongo, okende na bakongole. Oyaki komeka to omekaki, oyaki no komeka. Kongola aza moto akosakana na ye te. Sakana bato ya Côte d'Ivoire, bato ya mboka na bino, na ndenge bosangani na bacamerounais. Omoni sikoyo ndenge basali ba département babote ya baimpoli, ya bamafinga, ya baincompréhension. Ekomi sikoyo grave epa na yo, okoki te. Makoso ata obeti mabongolo, département oyo ya incompréhension nde basi baboyi. Papa, okosamba kaka, olukaki yango, okosilisa yango. Makoso de makoso, ata olobi mbote na bino bakongole, ona koyaka na Congo, bakosepelaka na yo te. Makoso, olingaka bamatalala mingi na ndenge ke oza pasteur, mais na bakongole bakosilisa loposo, Sakana na bato ya mboka na bino, bato ba Côte d'Ivoire na bino kuna, bacameroun, mekoya na Congo te. Omoni badépartement ndenge ebimi e, ezala toza badépartement bapasteur, ya bachrétien, ya bato ya maboma, ya bandumba, ya babasi kitoko, ya baincompréhension, ya bamafinga, ya basongisongi. Biso na Congo toza na badépartement nyonso. Sikoyo biso makoso, département tokopesa mpo basukisa, département ya mafinga na ya basongisongi na ya bapublication, bakopublier yo mpe nde bapublianaka na département ba incompréhension. Ntango kokota, omoni ke département wana nde na département ya kosambwisa, oyo basambwisanaka nde ya bapublication, ko nde okoyeba nini nde eza Congo. Okosenga pardon, ozokola mbula, ozolia mabele. Ah, makoso, nayoki lo mawa. Bana no bayoka yo olioluka matalala makambo mosusu. Oza quand même na bana basi bakoli, bayoka boka nde bazofinga papa na badépartement ya Congo ya modèle na modèle, eyepesa soni. Ya makoso, luka kosalaka matalala no na makambo mosusu, na makambo etali yo, makambo etali mboka na bino, etali politike na bino, etali bachrétien na bino, bajournaliste na bino. Makambo ya matalala, ya kokomparaka basi ya kitoko, ya basans filtre ya mboka na bino, kokotaka na Kongo te. Ta ndenge osambo. Olie ofanda na yo bandenge ya kokolisa bana, osalaka bamakambo no osalaka kuna na Côte d'Ivoire ya kosekisana, ya kobina, ya komitaka, ata ndenge bafali babinaka, bamusicien na biso ndenge basalaka. Yo olukaka département ya koya kosaka na bacongolais. E makoso asambwe, makoso mawa. Aza na kotia kutu na foto na yo, bokomona na kotia foto nde liboso wana. Makoso ye na mobali nini akomi comparer na Congo? Mibali na biso nyonso ya Congo baleki yo kitoko. Makoso, soki bazwi mibali na biso ya Congo nyonso, baleki yo na kitoko. Kobanda lelo ti lobi, baleki yo na taille, baleki yo na kitoko, baleki yo na koloba. Jamais yo okoki komi comparer na mobali moko te ya Congo. Toyei kotia basi na biso, bamama, bafille, bajeune garçon moko te ya Côte d'Ivoire bakokota. Bamama nyonso ya Côte d'Ivoire bakokokana bamama na biso ya Congo te. Bajeune fille na bino ya Côte d'Ivoire, motu moko te akokana bajeune fille na biso. Bajeune garçon na biso ya Congo, motu moko te akokana bajeune garçon na biso. To Nzambe akela biso na bomego, malgré mpasi ya mboka mpona makambo ya politike nde ekosala ndenge wana, mais tozalaka bien. Nzambe autaka, ayeba kokila biso, ayebaka kotiake Congolais. Mpo lelo, mpo oyebake paradis oyo ya ntango ya kala, ntango ya Yesu, ezalaka, eutaka Congo. Jérusalem ezalaka na Congo. Babanda kokela mutu na Congo. Mutu mwindu ya liboso ezalaka Congolais. Bénédiction nyonso ya Congo eza na Congo. Yango nde omonaka Congolais aza ngebugebu. Yango nde omonaka soki osakani na Congolais, omisambusi. Soki osakani na Congolais, Congolais azala moto akosakana te. Mpo te ntango na bakoko na biso na ntango ya kala, paradis ezalaka na Congo. Mokili ebandaka na Congo. Nzambe abandaka kokela mutu na Congo. Adam na Eva bautaka na Congo. Bato nyonso ya kala oyo kaka bazalaka na succès na ntango ya Yesu bautaka na Congo. Banyama nyonso bautaka na Congo. Yango nde omoni Congolais azalaka toujours. Yango nde na biso makoso, soki basizwi mibali na biso ya Congo, mobali moko te akokani na yo. Mibali na biso baleki. Kobanda lelo, okoki komi comparer, ata osengi pardon, pardon na wana eza pardon ya solo te. Pardon na yo wana eza pardon ya solo te. Makoso, pardon na yo wana eza pardon ya lokuta. Ezomona na ntina elongi tozosenga pardon ya lokuta. Nazala mingi ta koloba. Makoso na kotia foto na tobanda toujours kotiaka foto, to affichaka ye po asakani na bacongolais. Bokotokoto, bomi abonner na Ariette Kilumbu TV. Masolo eza kitoko na TikTok na nga, Ariette Kilumbu TV, Instagram, Ariette Kilumbu TV, page na nga, Henriette Kilumbu, la cuisine Henriette Kilumbu Shembo. Nalingi bino bokota, bomi abonner, botia bacommentaire. Challenge ezocontinue.